Tokota, Écho de la résistance, Tokota, ba groupe nyonso oyo elandaka biso, ba groupe nyonso oyo ezali ya résistance, Tokota, tosolola makambo ya mboka, Merci ndeko Dogabi, Kota, parce que toye kolobela makambo ya mboka. Moi, 2 jours, 3 jours, etikali na biso poto zala na place Schumann na Belgique. Parce que le 10 mai, moi na nyonso ya Congo to bengami. Le 10 mai, moi na nyonso ya Congo to bengami na Belgique. To kutana na place Schumann na Belgique. Poto kende kotambola na miso ya mokili bamona randball na biso bana ya Congo. Yangwana to bengi bato nyonso tu. Tokende le 10 na place Schumann na porta Namur ndeko Dogabi bo panza sango bo belela ndenge tozo belela to expliquer ko peuple congolais to partager enfin que sango panzana peuple congolais nyonso na obalandaka te ekomela bango na ba portable na bango na ba iPad na bango ekomela bango na ba ordinateur na bango na ba portable na bango enfin ke bako kopanza sango ya Congo. Tokota na tongo ya lelo mwa makama mike ezali ya kolobela peuple congolais. Toyebi na bokebi ke mingi bakotaka na ba réseaux sociaux te kolanda makambo ya politique o etali mboka na biso. Yango wana na tongo ya lelo toye tomeka ko raboter un peu ba makama mike o ezoleka na mabele na biso ya Congo. Parce que toza bobele na mabele moko ezali Congo. Biso bana ya Congo soki toyete kolobela, biso bana ya Congo soki toyete kotalisa bandeko na biso mususu balandaka te et kozalela biso pasi parce que mboka na biso bino nyonso boyebi yango na boye okebi ke mboka na biso ezali occupé. Bapaya bakoteli biso na mboka, bavandeli biso na mboka. Biso nyonso bana ya Congo toyebi yango. Ndeko bienvenue mbote na yo. Toya, tokota ebele, to partager, enfin que bandeko na biso oyo bazali kidiba, to oyo balandaka te, ba meka kolanda maezo leka na mboka na biso na Congo. Yangwana toye na tongo ya lelo, poto meka kotalisa bana ya Congo, poto meka kolobela bana ya Congo, maye oyo ezali koleka. Mais bobosa na pe teke, na biso bana ya Congo, tozana rendez-vous moko, oyo ezali, lobby ezoya na Bruxelles, marche méga oya monene, oyo toko tambola, oyo toko kende kolakisa na miso ya bapaya pe na miso ya mokili ke, tozali na marche méga na Bruxelles. Vraiment, bandeko bokota, ndeko bienvenue, merci, mbote, yopo ali mopanzi sango, yopo le kakana babitando ya mike, enfin que côté le misakaka peuple congolais ndeko Salvador, merci. Tokota, ebele ndeko Louison. Merci vraiment ndeko Louison, comme on a eu kota kolanda. L'air est grave parce que peuple congolais tant to lebelaka l'air est grave. Et yana ba sekaka biso, ba misusu ba mona ko ndire to za ba venturier, ba misusu ba mona ko ndire to yeko sakana. Donc Mike Gola, merci ndeko, tokota, to partager, to landa ozoli ka mabele mboka na biso. Lelo, tolingi toloba vraiment lo sako ndeko, tolingi tolobela makambo ya Congo, parce que na kanisa bomoni ba résistant, to papa oyo azali mokonzi ya leadership ya résistance, papa Honoré Nganda uta koleka lobi, alobaki quand même moi ba makambo ebele, oyo peut-être biso nyonso ba peuple congolais tozolanda yango te, ba misusu bazolanda yango, ba misusu bazoko s'en fouter, ba misusu bazoko ignorer, mais boye ba ke mboka ezali kokende na ndenge ya mobulu. Yangwana toyaka biso nyonso R moko na moko azali na résistance, moko na moko oyo azoya kobundela mboka na ye alekaka pona koloba eloko oyo aza nango, moko na moko alekaka pona koya kotalisa ke ngai nazwi oyo yo ozwi oyo na kosangisa yango na banalize mitu ya bana Congo nde tokotelema makasi lisusu poto kende de l'avant enfin que tokoka kolibere mabele na biso ya Congo. Merci tokobanda masolo na biso ya tongo ya lelo. Biso toali bandeko ya Écho de la Résistance.
particulièrement tant toyaka awa toyaka kolobela lingomba moko songolo pakala te me ngai ndeko na bino oyo na telemi na zoloba na tongo ya lelo nazali moko ya bamembre na kati ya lingomba oyo ya apareko oyo ezali kokambama na moto nango na papa Honoré Ngbanda Nzamboko Atumba. Maintenant école de la résistance soki na ye pona ya kosolola na école de la résistance ezali na libanda ndenge tomonaka moto na moto aza na mosala na ye asalaka, moto na moto aza na religion na ye, moto na moto pe aza na oyo ya ye proposition to analyse na ye. Yango biso bana ya école de la résistance tosala eloko oyo ya koya ko expliquer peuple congolais oyo ezoleka oyo koya comme ba père ya résistance ndenge alekaka tango nyonso kolamusa biso kotalisa biso nini elingi eleka na mabele ya Congo. Merci peuple congolais na ba oboza en direct obozola na ngai et puis toko partager yango après na Facebook même, après toko partager yango na WhatsApp, après toko partager yango na Messenger et puis na babisika mususu bandeko bayebi ndenge ba partager na ba imo na ba Viber tout ça et pour peuple congolais ameka kolamuka parce que soko biso moko peuple congolais peuple zaïrois to telemité soki biso moko peuple congolais to bundité mopaya moko te voisin moko te akoya ko bunda na place na biso kofinga c'est bien bon kozala fanatique to fana quit ya mutu c'est bien bon mais total la réalité en face makambo oyo ezoleka na mabele na biso totala yango en face. Yo mwana ya Zaïre, yo mwana ya Congo, oyo ezoleka na mabele na yo olobi nini. Yango wana bomoni toza kozonga pona koya kobeta sete parce que moto na moto aza na cerveau na ye, moto na moto arezonaka ndenge moko te na moninga mususu. Oyo anga raisonnement soki mati likolo mususu ekozala na katikati mususu ekozala na suka. Oyo moninga mususu soki raisonnement na ye ezali likolo oya ngai kokozala na katikati tout comme kokozala na suka. Donc ba raisonnement ekokanaka te et force même ya nzoto ekokanaka te mayele pe ekokanaka te même na ba etelo na ba kelasi to sala o to kendaka moto na moto akei akekotanga mais suka nango moko akobima médecin moko akobima ingénieur électro moko kuna akobima ingénieur mécanique moko kuna akobima peut-être avocat moko kuna akobima peut-être journaliste. Donc mais biso nyonso tokei classe yango toyaka koloba kotalisa ba mayele na biso ndenge bandeko bomoni balekaka ba réseaux sociaux oyo toyebi bandeko bienvenue bandeko Odombo ya CCDP bandeko Kerwin même des journalistes ba Fabien Kuswanika bandeko Patrick Mbeko. Donc bato na bato bayaka na expérience ya mwa moke o bazana ngo ya koyeba bayaka kotalisa ngo na réseaux sociaux kaka pona kolamusa peuple congolais. Donc merci beaucoup peuple congolais. Nakobanda lisolo na biso na lisolo oyo ezoleka na mboka na biso pona ndeko yo babengi kombo Moïse Katumbi. Peuple congolais bino nyonso boyebi na boyebi ke Moïse Katumbi azali na côté ya Lamuka. Bon, toyebi biso nyonso peuple congolais tango babelelaka Lamuka en tout cas tozalaka kolala te si to Lamuka. Mais tant que basa ya libiso Lamuka babandaka na ensemble. Oh yem taza président ensemble. Baye ko kita. Baye ko kota na Lamuka ba se retrouver 7 personnes na Lamuka. Na kanisa bandeko boyebi ndenge toyaka to beta marto ndeko Congolais totila na kanisa boyoka ndenge to beta marto pona Moïse Katumbi. Bomona même les États-Unis o baloba pona Moïse Katumbi. Boyebi pe eloko nino Moïse Katumbi asala na mabele na biso ya Congo. Moïse Katumbi bandeko na ngai bozala ba fanatique ou pas bolia na sima ya Moïse Katumbi ou pas bolanda mbongo ya Moïse Katumbi ou pas mais ngina yebisa bino peuple congolais Moïse Katumbi akutaka équipe ya Mazembe ezalaka déjà stade oyo Moïse Katumbi abongisa sala ravalement stade wana ezalaka te mabele ya pamba ya ye atongi stade ezalaka déjà bisika wana. Boyebi yango bien que papa na biso Etienne Tshisekedi avant ye akufa. Moto oya kena ko mona e dernier mutu akena ko kutana na papa Tshisekedi na chambre hôpital ba interdisaka batu ba kota te. Ezalaka grand frère ya Moïse Katumbi Katebe Katoto.
Moïse Katumbi peuple congolais boyebi yango bien que Moïse Katumbi azata na goutte ata moko te ata ya 1 centilitre oya biso ba peuple congolais. Moïse Katumbi azali mopaya aza ya biso te tobeta ba marteau bato baloba lolenge nyonso pona Moïse Katumbi. Mais peuple congolais soifé d'argent libumu ya nzala balandaka toujours Moïse Katumbi na sima mais ba yebi yango bango moko et puis ye moko pe Moïse Katumbi ayebi ke to yebi kaza mopaya et Moïse Katumbi ayebi ke mukolo ezali oyo tokotia ye ba kraka mignot na maboko na ye na oyo ya sali na Congo bato mususu baya kolobaka Moïse Katumbi abongisa Lubumbashi tanga zali gouverneur rien Lubumbashi ezali na ba zone marquage o bato bazo tambola likolo ya mai Lubumbashi ezali na banzela ya malamu te. Moïse Katumbi abongisaka nzela pona kobimisaka nkita na biso na bamituka na ya minene ebimaka ekendaka na bamboka na bango kuna ekotaka na ba Rwanda ekendaka na bamboka na bango na ba Uganda. Moïse Katumbi abongisa Lubumbashi te ngana bino toyebi bana Lubumbashi bayebi vraiment bolimisanga parce que bandeko bazobenga tant que tosalaka ndireki boye soko zobenga ezokata en direct oyo tozosala. Donc bana Lubumbashi bayebi ke Moïse Katumbi asala eloko moko te. Mais lelo Moïse Katumbi après avoir kobomisa ba Congolais bandeko na ngai soko boyebi te coltan oyo ba minere eza na ba radiation grave. Coltan eza na ba radiation grave. Coltan eza matière première oyo batu bakoko simba yango na maboko te bandeko na ngai. Toyokaka coltan mais coltan ekoki jamais kozala retirer to bakoki kozwa yango te na maboko et pas ya moto parce que ça na ba radiation grave toza na deux sortes ya radiation ya coltan. Mais Moïse Katumbi akamati bana na biso ba mama na biso ba papa na biso akamati peuple congolais azali kosimbisa coltan na maboko. Soki boyebi bombe ya Hiroshima lelo batu babota magana ba déformation tina lelo bandeko na ngai peuple congolais coltan aussi ba minere wana oyo bana na biso ba frère na biso ba tata na biso ba mama na biso bazo kundula na maboko ezali na ba radiation lelo batu bakomi kobota makuna na ba goitre ba malformation na mabele wana oyo Moïse Katumbi a pollué peuple congolais. Moïse Katumbi aza ya biso te tangu tolobaka bato batiaka tembe lelo biso tozondima tozala ensemble na bandeko na biso peut-être ba bomisi na bandeko na biso peut-être bakendaki déjà na côté ya mabe mais lelo oto nimi tozala ensemble kaka pona ko épargner mabele na biso ya Congo ekende pa ya bapaya te. E boyebi Moïse Katumbi azoko bosser kaka pona ba mboka na bango te mais azali aussi sima ya ba multinational baza derrière ye. Biso nyonso toyebi yango. Moïse Katumbi ayaka maboko na makolo ayaka pona problème ya kosala na mbongo oyo ya effort de guerre ndeko na Katebeka Toto atiaka po ba Rwanda babomela biso lokola Katebeka Toto asalaka politique te akamataki Moïse Katumbi alobi na kotia ndeko na ngai mais na lingi azala kaka gouverneur pe plus précisément na Katanga po ba récupérer mbongo na bango au grand frère na Katebeka Toto atiaka na effort de guerre ya ba Rwanda po basilisa biso po babotola biso mabele na biso. Mais peuple congolais, ceux qui te sont la histoire, ceux qui te fouillent la histoire, tu ne jamais comprendre ce qui se passe dans ma belle et en boka na biso. C'était allé pareil, à Kotaka Masolo wana, yango ebomi sisaye. Kengo dondoti a tchaki azalaki wana sénateur à vie, pour contribuer à na mbongo, ya effort de guerre pour ba Rwanda ba sakana na biso ba boma biso. Yango bomonaka, kengo dondoza sénateur à vie. Soki oye et pas même ba mama bobila dawa ils ont participé na ba mbongo ya be fort de guerre yango atiaka mwana na enzanga parce que biso ba congolais belé to kamwaka ndenge nini bato ba bengani tata na yo ba bomisi tata na yo bakende okende ko sala na bango mais to yeba katina te parce que tango ba Rwanda ba komaki na suka tango musée Laurent Désiré Kabila bengana ka bango ba Rwanda bazaki suna loko te ba 5 aide des États-Unis ba zuate ale ba bengisaka bato en particulier pour batia ba mbongo effort de guerre et na ba effort de guerre on a pour bazonga la biso ndenge bazonga ti lelo bobila dawa participer yanga tchaka mwana na ye nzanga Mobutu kengo donda participer yango batia sénateur à vie Katebeka Toto participer yango tia lekine Moïse Katumbi
gouverneur ya Katanga pour récupérer mbongo. C'était ya la participaka yangwana azongaka na Kisasa epai ba bomela ye. Bazali bato ebele oyo baleka na participation ya effort de guerre pour ba Rwanda bazonga na force bazongela nango lelo na mabele na biso. Donc lelo bomoni na karisa boyebi parce que l'obito lobaka que les paroles s'envolent, les écrits restent. Mais na technologie toza nango lelo kaka pe na ba makele na biso o ya Congo, ba bimiseli biso ba portable, ba iPad, ba ordinateur, na technologie toza nango lelo, na parole, na ba écriture nyonso koma ko tsikala. Na uta ko leka mikole uto leka na kanisa, na lobelaka ndeko kuchumbote. Na lobelaka mwa moke makambo ya Martin Fayulu. Parce que boye bien on a bokebi parce que ceux qui toso yeba te o tolobaki lobby et ça na biso pasi bana ya Congo. Lobby tolobaka ke Martin Fayulu azalaki mutu ya Ruberwa. Et prévané na hotel na ye wana uz bato ebele babana ko kolia kuna zaki mingi ba Rwandais. To monaka Martin Fayulu azo matana ba avion tout ça to ebina na bana ko financer yango. Donc tolobelaka Martin Fayulu makamu ya Ruberwa. Bato mususu ba sepelaka, bato mususu pe ba sepelaka te. Mais eza pona Congo bitumbe eza pona Congo. To koki ko ina ndeko na biso congolais te sanka sala mabe. Mais lelo oyo bandeko na ngai mingi bazo kama balobi ke biso bandeko ya pareko to kei ko kota na lamuka epa ya Martin Fayulu. Na kanisa ba konsebele ba expliquer yango, ba journaliste ebele balobeli yango na ba chroniqueur. Mais ngana koloba na bino boye to yena sima ya Fayulu te poto kota to sangana na ye. Apareko ezali faible te po le bake a lokola nazoko kalisusu tena ke de welisa na sima ya Fayulu. Non. Mais apareko nenge papa Honoré Ngwanda uti ko expliquer maintes fois na biso ba congolais surtout ba biso o tozana ba mémoire ya ba poisson rouge o ekangaka makambu te. Papa Honoré Ngwanda uti ko expliquer yango asangani na lamuka te. Mais aye ko aider Martin Fayulu na plero a komi nango le kola peuple azana simanae et biso to bundaka bitumba résistance pona peuple yepe asali nenga salaka na bemba auto soutenaka après le bilan biso que j'ai accepté inacceptable et même moi aussi asalaki yango epa ya papa Etienne Tshisekedi na suka nanga lobi bozonga bokene ndeko nanga Francine Mbote bokene kolala pongi ya ba bébé bandeko ndako ezana moto. Yo leki olobi ke bo botika na bino moto nga pelanga mona ko sa misana ngai bino bola la pongia ba bébé. Moto wana malgré tout papa Etienne Tshisekedi pe a son âme akenda tika biso mais moto na ye wana lobaki biso to la pongia ba bébé moto wana tina lelo ezoko pela. Parce que flambeau ya moto wana mwana na ya zu yango. Ba Rwanda ba komaki na suka mais Chilombo abimi apesi bango lisusu flambeau na maboko ba komi en force. To kota na ba réseaux sociaux total analyse, total même ya lobby au papa Honoré Ngwanda Nzamboko atumba uti ko sala. Vraiment peuple congolais to betaki Martin Fayulu misapi ba règle na misapi. Mais le lengo to moni mwana mboka Martin Fayulu a komi ko tambola. Le lengo to moni conscience na yezo ko vibrer. Le lengo to moni ndeko na biso Martin Fayulu aboyi gauche aboyi droite a tikali constance. Na makanisi tant que peuple congolais, tant que peuple zaïrois, il y a de quoi vraiment biso bana ya mboka to tonda lisusu na sima Martin Fayulu. Il y a de quoi vraiment sima ya Martin Fayulu. Donc, bandeko na ngai ba peuple congolais apareko esali alliance na Martin Fayulu te. Mais apareko eyeko sunga Martin Fayulu na idéal oyo azanango afin que tokende poto libérer mboka na biso Congo. Donc peuple congolais na lingi ba oba landaki c'est bon mais oba landaki te botia ngona mutu na bino ke apareko ezali lingomba o ezali faible te na ndenge boyebeli yango ndenge ezalaka ezali toujours efficace et to lembite toza en pleine forme et en pleine force mais to lingi to sangisa ba synergie na biso na bandeko lokola ba Martin Fayulu ba docteur Mukwenge bandeko bazali belé to sangana na ba chroniqueur na ba journaliste na ba toto yebi bazo tambusa masolo na mboka na ba o basa ya molili to sangana parce que to bengana bato na mabele na biso po mama oyo ba tieli bino na parlement
akobimisa ba mesure mais ba mesure wana ya kobimisa ezali po ba voter to votaka lisu te biso ba peuple congolais bakanambe balingi batika na pouvoir à vie na mboka na biso donc mama na décision na ye ya liboso oyo akozwa akochanger constitution alors biso nyonso tant que ba peuple congolais tant tozomona biloko nyonso tout il faut totelema biso totelemi na bamikili ya poto na bamikili ya ngele ya Afrique bato pe batelema tomoni bandeko ndenge bazopanza message mokili mobimba mpona le 10 mai mars oyo ezali na Belgique méga marche toza mpe na memikolo eza na baferie bato ebele basali bapont donc tosomba babillet tokende kolakisa na face à monde ke toza na esengo te na oyo ezoleka na mboka na biso soki lobi Congo bapanzi yango babalkanize yango biso tokozala sous peuple congolais te ndenge tozolobela lelo peut-être ngai kote na kotikala oyo bakozwa ngai na kolobela mpona mabele ndambo wana bakotika oyo kuna mpe kotikala na ndambo bamabele oyo bakolobela makambo na bango ya kolobela na mabele wana donc tolinga te eloko esalama peuple congolais Mobutu atikaki biso ini malgré tout ndenge tovilipandaka ye mais Mobutu atikaka biso ini donc tata moko mama moko ekolo mpe moko donc na minute oyo peuple congolais tozala ensemble tobunda po tobutir bato wana dehors ekozala malamu mingi badivergence na biso totia yango pembeni tolongola badivergence na biso tomeka kotia yango pembeni donc nyonso oyo ezali ya kifanatique tomeka kolongola yango nyonso ezali ya mwa buzoba oyo toza nango biso baetake bapeuple congolais tomeka kotia yango pembeni tomeka kozala ini tosangana na bomoko enfin ke oyo tokosala ezala oyo kopesa biso courage ya kobengana bangunia na mabele na biso et puis soki biso totelemi bien na bokebi nyonso na kanisa peuple congolais même ba multinational oyo baza na nsima ya barwandais baugandais baburundais na asili bakokima bakozonga nsima eza kaka effort na biso moko peuple congolais tokokosala mpo bato wana babima na mabele na biso donc kobeta sete epai ya Martin Fayulu tozokende étape na étape lelo Martin Fayulu atikali constant Martin Fayulu aza na discours oyo biso tolingaka Martin Fayulu aza na discours oyo biso ba résistant tolingi yango tozoya kotelema na nsima na ye na foule oyo biso toza nango libanda mboka na foule oyo eza na kati ya Congo capitale na Zaire tosangana tosala synergie afin ke bato wana babima na mabele na biso tobundisa bango etango tozoloba boye bato bazosala misala oyo bazali batechnicien ya soulèvement populaire baza na mabele ya Congo bazali oyo mpe baza libanda bazali e nakosangisa synergie wana nde tokoyeba kolibere Congo na biso peuple congolais mutu akosa bino te soulèvement populaire esalamaka dans le vide te soulèvement populaire peuple congolais esalamaka bapreparaka yango soulèvement populaire bapreparaka yango na asi so botali na bilili bokomonake na Soudan même baboulanger bazosala mapa bazwa kokabola bato baza libanda kaka biso peuple congolais tolingaka koyoka te kaka biso peuple congolais tozalaka na buzoba na mutu na biso tolingi koya kolobaka oh non soulèvement populaire esalamaka yango moko peuple congolais mutu akosa bino te soulèvement populaire babongisaka yango eza na bato bakambaka yango imaginez-vous na kopesa bino exemple tobimaka a 3 jours bango basalelaki biso calcule 3 jours bato bakoyoka nzala bakolemba bakosonga na bandako esalama mpe tolemba tozonga na bandako na biso mais soki ezalaki organisé bato bakambaki yango oyo atekaka mapa akoya kotika mapa oyo akolamba loso akoya kotika loso oyo akoteka mikate akoya kotika mikate olinga komona bato wana banga bazala libanda même un mois ou 2 mois ndenge bamboka mosusu tozomona oyo eleki na Tunisie eleki na Algérie ezoleka na bamboka nyonso Soudan baprepare yango bato bazali batie makoki na bango biso oyo toza libanda ya mboka tozali kozela mokolo yango oyo kozala déclenché peuple congolais biso toza libanda na makoki ya mike mike tosalaka nzambe apesaka biso tokozonga tokopesa oyo ezali ya kopesa tokopesa bango oyo ezali makoki ya koluka eloko ya kolia biso baoyo toza libanda donc soulèvement populaire wana mokolo kobanda oyo ya solo tozoluka tosala oyo ya solo tozobongisa tokozongaka na bandako na biso te ti bato wana nyonso bakobima na bakolabo na baoccupant na même oni oyo oni aya mpona peuple congolais te
Au contraire, azako yiba peuple congolais tina lelo oni et azako appuyer ba mort ya ba congolais ba kufa, azako appuyer bato ba kangami na mboka na biso ba tingami mboka na biso bazala toujours wana. Ya wana peuple congolais en tout cas na yakina nous pona bana koloba nanu likambo oya ndeko Martin Fayulu. Donc soki na betaka e marteau na misapi po azalaka tout droit te azalaka mopanzi. Mais lelo oyo tomoni ndeko na biso azongi na nzela. Donc il faut toya to soutenir Martin Fayulu na nzela oya zolanda po nzela wana pe yango na biso to zolanda. Nzela wana pe yango na biso to lukaka. Nzela wana pe yango na biso to telema na résistance tina lelo. Lokola yé à rejoindre nzela na biso wana. Donc il y a quoi biso ba peuple congolais to sala na sima Martin Fayulu to sala synergie ba docteur Mukwege biso nyonso to toyebi o ba bundaka pona mboka en fait to ko benga na ba paya na multinational eza sima na bango et tourner Mukongo na bango. Peuple congolais toye et pas ya ndeko na biso Moïse Katumbi. Tangu to bana ko lobake Moïse Katumbi c'est pas un congolais bato batiaki tembe. Lelo bomoni Martin Moïse Katumbi abimisi face na ye. Na uta ko sala vidéo moko apona Moïse Katumbi na lobaka ke Moïse Katumbi aza ya biso te. Moïse Katumbi aosaka na biso pona mbongo na biso. Na uta ko sala vidéo na lobaka. Mais lelo bomoni Moïse Katumbi du moment ka moni ke Martin Fayulu a komi ko kene na ampleur mususu or bango baza bato baza ba détenteur ya pouvoir. Baza bato ba bongama ki po bazwa poste po bazwa pouvoir na mboka na biso. Du moment que Martin Moïse Katumbi a somba IDPS, a kamata secrétaire général Kabunda a tia na place. Yem ta dirijaka IDPS, mais bato ebele, batiela kanango tembe. Be di moment ka monike, mboka ekomi na maboko ya Chilombo. Lokola ndako wana o bazana ngo o babengi na komba IDPS, basomba yango epa ya ba Chilombo. Martin Moïse Katumbi a komi déjà kokansake, azonga po mikolo uta koleka na ebisaka bino atindaka deza ba jeep pona bato na ye pona ba député na ye. Alors que ye aza na lamuka aza libanda ya mboka, mais okotinda ba mituka pona bato na ndenge nini. Nyonso wana ezalaka ba je ke Moïse Katumbi azonga akende kosala na Congo. Awa Martin Fayulu aza esu nzela moko na bango te. Awa Martin Fayulu azu initiative oyo ya nzela ya droit oyo biso peuple congolais tozoluka. Ye wana Moïse Katumbi aleki na TV5, aleki na France 24, aye ko annoncer que azali ko zonga na mboka. Azali ko zonga na Congo. Bino nyonso bomoni yango ke Moïse Katumbi azali ko zonga na Congo le 20. Tolobaka na bino nini pona Moïse Katumbi. Lelo lamuka ezali ou bien c'est kufa ou bien so kufa. Peuple congolais tozalaka na ba sentiment te. Totalaka makambu en face. Tolobaka Moïse Katumbi aza ya biso te. Même mwana mboka Jean-Pierre Bemba lelo azoloba lisu te. Afandi wana aza kotala. Po ye pa azali mutu ya ba Museveni. Tango tolobaka to akolobaka te pona koyina Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba azali mwana mboka to apuyaka ye to fotaka ye. Mais soki tomoni ye kote azokende eza intéressant te pona biso pa peuple congolais. Tokoya il faut tolobela ye. Tokoya il faut tolobela ye. Donc bandeko na ngai eloko na kokoloba pona Moïse Katumbi yango wana Moïse Katumbi c'est un étranger. Moïse Katumbi ayaka pona aider peuple congolais te, ayaka po ya ko sala pona peuple congolais te, ayaka po ya ko yiba ko boma et puis ko ramener nyoso ko zwana mabele na bango. C'est un étranger, c'est un Rwandais, c'est un Burundais. Toyebi bango bango nyoso. Tant que tu akoloba tolobaka pona masekite. Balekaka na ba télévision na ba itando balobiko Eliezer mwana mboka lelo mwana mboka za na ngamu nini. Bomoni kote mwana mboka komi Eliezer. Mais kaka comme d'hab biso na poto abuzo beleka biso tangu nyuso zaka so to moni kaka eloko moko ningani tolandi na sima. En même temps tozaka na Europe toza na poto. Tozali bato toza na poto ko lie ezali nzele ezali mai ezali ya tout misale ezali. Mais totoni na bozoba. Totoni na kibo esprit faible. Biso bana ya Congo. Moto azo finga bino na Kisasa, soki aye na poto awa, boye ko embrasser ye. Mwana wana nyangala katane Eliezer epa ya kola to yebite batu batanga na ye to yebite, abimela biso journaliste mwana mokolo lopango mwana mokolo lopango, lelo akomi soki député. Bo mwana kasu Eliezer akolobela bino, bandeko na ngai,
biso toza na poto au contraire biso bato kopesa bandeko na biso batika na mboka mayele mpo kuna babebisi bekole kuna éducation ezali soute na Congo mais bongo biso bato toza libanda ya mboka tokoki kozala mayele te ya koedike bandeko na biso batikali na mboka tolandaka bamouvement nazali mutu ya liboso oyo nasalaki audio nazali mutu ya liboso nasalaki audio mpo na ndeko na bino to ndeko na biso oyo Koffi Olomide mais Koffi Olomide lelo asali makambo nde na batribunal na ye esili Koffi Olomide aye awa na poto bato bakoyamba Koffi Olomide kaka biso totondi na nsima Koffi Olomide tomemie na cimetière tomemie na église namoni basere na biso batekaka na bachateau rouge wana oyo peut-être bakoma na bavie moko soki ya ndenge nini balobi baza na mposa bamona Koffi abeta concert awa na poto malgré tout Koffi Olomide baplainte baportaki mpo na ye ya bandeko na biso ya basi tomona bavideo azobeta bandeko na biso ya basi bacoup de pied mais lelo oyo mutu lokola Koffi Olomide aye na poto ake kotambola na tour Eiffel bofilme ake na cimetière aleli bino boleli ake na église bino bolandi ye Koffi akozala so star awa na poto te bandeko na ngai bakongole bolimbisanga parce que tosolobi le code de la résistance azo faire partir na kobuka to kobebisa makambo ya mboka mpe Koffi Olomide parce que bamusicien mpe bapesa biso eloko moko te na résistance babundela jamais mboka na bango baza toujours neti mais Koffi Olomide lelo aye na poto bato ya poto bazosala mbongo na bango na pasi bazokende misala na pasi boye koyamba Koffi Olomide mpe bozosenga ye abeta concert na kanisa ndeko Dombo alekaki alobaki yango lisusu namonaki lisusu Mvulusu Kimbangu alekaki alobelaki yango lisusu Matone Kimbangu vraiment bandeko na ngai bakongole nga na binaka nasepelaka mpe na miziki nasala kwa bino mpe bosepelaka miziki mpe bobinaka mais mpo na makambo ya Congo nayaka mabe na makambo ya Congo nazwaka na maseki te na makambo ya Congo sentiment ezalaka te donc bamusicien wana ndenge bayembelaka nyangala kata ya Kanambe ndenge bandima bazala na ye baakompagne bango ndenge bakanga minoko na bango bazalaka kuna na Congo bazelaka biso mokotoko ya mais na bapoto awa na libanda ya mboka tokoki jamais kopesa bango chance ya koya kokumisa bango kobetela bango maboko mais comme on dit bato yo ndenge ndeko moko auta kokorige ngai ke bato baya kala na poto nde mutu baza na buzoba parce que nga nalobelaki bato yo bazoya lobi na mai bon ndambo bazali mpe na kati mais bato baye kala oyo baumene na poto barata bavie peut-être oyo basala eloko moko te lelo oyo bakoma na buzoba ya kolandaka bato lokwa baKoffi mais Koffi Olomide agwepa mumba nazoyebisa yo oza musicien na biso ya Congo otangi oza mutu ya mayele oyo bosali boyebi yango mais soki vraiment oza mutu ya mayele Koffi Olomide yaka na na poto mutu akokanga na poto aza te ndenge tolobaka tout le temps mais keba na makambo akotelema esika moko beta miziki keba na makambo ya koloba kona kozwa sale bato baya bamona nga na obeta miziki Koffi Olomide tokufeli bato ebele ngai oyo nazoloba no boye nakanisa oyebi te pasi nini biso oza nango tozwi na Congo donc Koffi Olomide oyo eza école de la résistance donc un homme avorti en vous deux liteya bayoka yango epa tata na mama okoko yoka yango mpe na balabala na yaya to mpo koyoka yango na leki Koffi Olomide bashow oyo bandi osala na poto se méfie nango e bametre oyo ozwi ya basampake soit disa bata makasi bino mpe bose méfie parce que mukobo okutana mutu atraine na nzela na bino ekozala pasi donc Koffi soki olingi ndenge oyaki yo moko okiti na vie ozotambola ozonga mpe na Congo ndenge wana keba na makambo kotia concert na mboka oyo Koffi mukolo yo kotia concert na mboka oyo ya poto Koffi na kwe nyonso ya poto mukolo kotia concert Koffi vraiment okoyeba penda ndenge ni peuple congolais akomi na minute oyo Koffi Olomide ba oyo baza ba fanatique ya Koffi Olomide vraiment bakende balakise video to bayebisa ye Koffi Olomide mukolo okotia libaya na mboka oyo ya poto Koffi Olomide okoyeba kanda oyo biso ozala ngo eza ndenge nini degré na ngo eza ndenge nini Koffi Olomide donc okosentir vraiment que non oyo ezali Congo te oyo bozosakana kuna donc awa ezali banda ya mboka donc sala batension ebele Koffi Olomide ya koya awa na poto koloba ke otia concert obeta concert parce que Koffi Olomide okomona biso nsima na yo et tu vas regretter vino mobimba
donc bafantir au salaka oko regretter nango vie na mobimba. Donc parce que on peut se so kanda moko Koffi Olomide donc na koko yebiso te degré ya kanda obiso zanango na makama miziki makama ba musicien mboka na biso pe na passion zo leka na Congo na ko kufa bato kufa na Congo et bino bozo rafle bambongo bozo rafle bilamba bozo lia bozo lata bozo mela botonga te kolote donc Koffi Olomide fo okeba na yo ko ya ko tsali bana mboko na poto parce que ozalo mabe makasi Koffi et ozama be makasi Koffi ko bomo donc et ozama be makasi donc na bato bazo landa yo na ba metro ba tieli bino ba yo ba kufa nzala o ba selaka ba biloko ya nengwana donc il faut bakeba quoi bakeba parce que bibenda moto ko beta na bamboka oyo oso comprendre donc Koffi Olomide faut bakeba po bibende ko beta na mboka oyo donc keba na onengo yo na Koffi Olomide lia na yo tambula na yo mela na yo sala oyo lingi mais keba na ko zo na soma kama concert poto yebi to zo landa yo donc keba na ko zo soma kama concert na mboka oyo donc eza mbala suka ka nengo zo yo ka boye donc toyoka su bato esika moko batele mabalobela yo Koffi Olomide na poto toyoka lisu teke bato batele mabalobela yo lisu Koffi Olomide awa na poto po bibende ko beta awa ozo comprendre Koffi donc soko zo ngona ba blague essaye Koffi Olomide ko tshali bana mabele ya Congo ya bana Congo na poto essaye ko tshali baya lo bakenga Koffi na obeta miziki et boko ko sentir biso okomona ne tozali Koffi Olomide biso to kozala ba boloko mais yo ko lia pau okolia pau Koffi Olomide donc il faut keba na yo parce que Congo bato bazo kufa Congo zo kena maboka bapaya et yo Koffi zo ya boya ko distraire biso donc il faut keba Koffi c'est code de la résistance Koffi donc il faut keba na yo na ba metro bazo na simana Koffi il faut keba ya kaka nengo ye vanda ka nengo vandi Koffi mais ko yela biso ba kama musique ya te po ko zelo mabe makasi voilà yo ngana ba pona Koffi ngwana parce que peuple congolais po me ko limbisanga parce que tolingi ba musicien tolingi musique mais na minute o mboka na biso ndenge zo kende la mabe donc tolingi kutu ba jewa na kutu te musique to yo ngona bandaku musique to yo ngona bandaku ubi okena baro ko beta musique mais to keba na biso na ba jewa ezo linga zonga ke Koffi ko distraire biso pendant que biso to na makambo o ezo leka na Congo to zo landa Martin Fayulu banzela zo tambola e bino bo bibiseli biso mona nsemi ngana uta ko loba mona nsemi akufa na salke mission na baki mona nsemi akufa chez des épreuves mona nsemi na ba bibiseli biso sa wapi est-ce que ba peuple congolais bo sali analyse ko tala elongi wana bien mona nsemi abimi peuple congolais est-ce que bo tali pendant mona nsemi wana bien o ba bimiseli biso est-ce que c'est lui mona nsemi la ta banzambala kanga ba singa na kingi na mutu non ache singa wa bache banzambala wapi mona nsemi wana bo tala libandi ya mona nsemi sike koma kina mutu na ye na o ba bimiseli biso pa isuki na mutu na ye bo tala zolo ya mona nsemi le vrai o ya kala et botala zolo ba bimiseli biso ya mwana nsemi wana auti ko sala maquillage ou nini ba auti ko kotse na cour esthétique pour ba changer elongi bien ndenge nini et puis mwana nsemi yango o azongeli biso bimeli biso même soki ya kufa te akende ko bima na maboko lenga nkoi mwana nsemi ka wana le loi tourner kende ko bima na maboko ya olenga nkoi et peuple congolais na moni batebele ba bengi ngai osalaki vidéo olobaki mwana nsemi akufa mais mwana nsemi ba bimiseli biso na est-ce que c'est lui mwana nsemi peuple congolais mwana nsemi ba bimiseli biso wana est-ce que c'est lui le mwana nsemi botala tentiri ya mwana nsemi na elongi ne zaki lokwa mo ba loto pembe na ba mo ba noir mais mwana nsemi ba bimiseli biso akomi noir ne longi mobimba botala munoko ya mwana nsemi ya kala na mwana nsemi ya lelo ba bimiseli biso botala zolo ya mwana nsemi ndenge zaka vimba lokwa mo totoche na liboso mais botala mwana nsemi ba bimiseli biso na ebite au moins na se tromper mais pona ngai na lobaki mwana nsemi akufa tangu na beti sete ya mwana nsemi akufa Jean-Claude Mvwemba azalaki na participation ya liwa mwana nsemi et l'équipe même pas mikolomi balemi sato Jean-Claude Mvwemba bimbi a confirmé que mwana nsemi akufa donc na ye Jean-Claude Mvwemba o aza na Congo ye pa kosi bon siko ngana kosi Jean-Claude akosi et lelo mwana nsemi akeko bima na côté ya nani ya chinois wana soki japonais wana nani olenga nkoi bande ko nanga ipiang yonga ke no bimisa ne mwana nsemi est-ce que c'est lui mwana nsemi est-ce que ye wana mwana nsemi obiso to yebi mais bande ko nanga babimiseli biso Moïse Katumbi o azosonga kisasa le 20 babimiseli biso problème amde mwana nsemi babimiseli biso makambo ya Fati babimiseli biso makambo ya Martin Fayulu bozo mona teke bazolinga ba diviser population ezolanda Martin Fayulu
peuple congolais, est-ce que bozo mona teke bazo linga ba diminuer population o ezola na Martin Fayulu? Yanga ba biso ba biloko wana, ba tiepe Kofi na pointe. Comme ça, Zaïro a mike, Congolais a mike, balinga babuso, ba fi na bango, bango nyoso ba sopa na Kofi. Donc Kofi a poni kaka na tangu oyo. Biso to zola na makamamboka na pemeli to komi biso na bango face à face, ne Kofi a gobima, po Kofi a na poto, po Kofi a ko sala ba show na yazo sala. Et biso ba peuple congolais to zo mona ngoza normal. Je n'ai rien contre Kofi Olomide. Nazana problème ya Kofi Olomide te. Mais Kofi Olomide azana problème ya peuple congolais. Oyo ba bomaka, oyo ba violaka. Kofi Olomide azo ko distraire biso. Na poto awa bana na biso basi ba baby si ba classe ebele. Pour ma ba musicien. Banda to bekisa ba musicien na ba mboka oyo bana na biso ba zongela ba classe. Na garde nord ba poussete sila. Bana na biso bazo po malisu ba classe te. Bazo po mama bala te, ba mabala zo kufa lisu te. Banda to bengana ba musicien na poto. Boni peuple congolais to lingi to song sa ba musicien na poto po ba ko tshela biso bordel na poto. Distraction mususu yango na o ba ko tshela biso. Distraction mususu yango na bali ba tshela biso na poto. Tolanda Martin Fayulu, tolanda Moïse Katumbi, tolanda Kofi Olomide, tolanda Fati, to kaboni ba force ko muke e ba Rwanda ba telemi bazo pika toujours maseke. Bazo pika misisa. Bazo pika maseke. Donc peuple congolais il faut to comme na niveau ya ko kanisa pe. Yozo mela. Yo na mbule okomi nango. Est-ce que vous pensez na bana? Est-ce que peuple congolais tozo penser na bana na biso? Ba papa Nore Mbanda bango bazali ba konzi. Ye azali moto azo kamba résistance. Azo ya kolobela biso bo moni mbula na ye. Soki mukolo ya nengo na papa Nore Mbanda nzambo kwa tumba. Azo continuer ko bunda pona mabele wane sikolama. E bongo yo za na 50 ans. E bongo yo za na 30 ans. E bongo yo za na 40 ans. E bongo yo za mwana muke. Pourquoi okoya ko finga papa Nore Mbanda? Pourquoi okoya ka poya ko loba mabe? Pourquoi? Lelo na Congo balingi batie la bino interdiction ko kota na Gombe na ville na Gombe. Est-ce que tozo mona ngo to tozo mona yango te? Tozo mona yango te. Bato bazolo ba ke papa Nore Mbanda azali contre Fati, azali contre Tshisekedi. Mais oya bigi saka Tshisekedi. Na 1986 tang ba betaka weple na mutu bazoki saka banga bache microcom ba manga che kisi ya bata sida na mama yemu. Oya bigi saka ezalaka nani? Ne stade du 20 mai ba plantaka biloko kuna tanga ba election na ngako pesa pa nani na ye kuna. Oya signalaka Tshisekedi, oya signalaka batuneke bokeba boye. Bo yingela na avant nani? C'est pas papa Nore Mbanda. Bo siko papa Nore Mbanda akozala contre Félix na nini? Mais ceux qui Félix azoka mata moto akotia na ndaku. Bino bazaba frère na kata ndaku fo bokanga yebo boto le moto wana. Et c'est ça iloko papa Nore Mbanda zo sala yango wana. Tant que Félix akozala na ba pa ateki mboka, apesi ba Rwanda flambeau na maboko, apesi ba makasi, papa Honoré Mbanda nzambo kwa tumba akotelemela bango, biso peuple congolais toko telemela bango. Olingi ngai te, yo moko yebe pa kokende. Ozala poso finga na yo. Mais nga azolo ba vérité, rien que la vérité. Congo ezali occupé, ba paya ba fandeli biso na Congo. Tozo bundisa bato nyoso bazali contre peuple congolais, contre Congo, contre mabele ya Congo, toko bundisa bino. Tozo ya koloba pone ko sengola ko ya koloba te. Ezali nzala te, ba pesa biso mbongo te, toza na sima ya mutu te. Mais biso tozo bunda na résistance na sima papa Honoré Mbanda parce que idéologie na ye. Oyo ya zolo ba yango tozo mona yango zo salama et puis lokola ye azana boyebi toko yana sima papa Honoré Mbanda nzambo kwa tumba poto yoka poto salela poto sikola mboka na biso et lokola représentant oyo azana kisasa oyo azana même idéologie na biso na minute oyo ezali Martin Fayulu toko zala derrière Martin Fayulu to sali mariage na Martin Fayulu te to sali fusion na Martin Fayulu te to sangani na Martin Fayulu te mais batu nyoso bazo bunda po Congo ezala libre synergie na biso eza ensemble na bango. Donc to meka ko sala ba analyse to meka ko landa bande ko ndenge bazo bundela o bazo loba. To tika fanatisme. To tika moteur mabe. Oyo biso to sala lobi ko sauver Félix Tshilombo na famille na ye. To ko longoleka mwasi neto tche pembeni mais ye na famille na ba ko tika la ba ko sala sauver na makambo to sala. Congo ezali ya Félix
Congo ezali ya Papa Honoré Mbanda Nzambo Katumba, Congo ezali ya Martin Fayulu, Congo ezali ya Dr Mukwege, Congo ezali ya biso nyonso ba peuple congolais. Toko kotika te avec toute impunité, bato wana ba evre na mabele ya Congo, ba boma biso e mutu moko ye alobi na bango ke bovanda bakokanga bino te, bakosala bino eloko moko te, tokosangana na bino, tokotambola ensemble. E ba viol, ba meurtre nyonso eleki na Congo, koboma babomi na Congo, ba grade na biso de litu ya ba militaire babomi ba mbunza mabe, ba Mamadou Ndala bango nyonso wana, oyo ba kufi na Congo, ba keika apet. Alors yo tshilombo yo négocier na bato wana, ba fana na bango kokanga bango te kotika bango. E bato balingi fanatisme ba ye, baza na sima bazo ko appuyer et bazo finga biso ba oto zo na vérité. Mais c'est quoi ça peuple congolais? Toza ba peuple ya ndenge nini? Toza ndenge nini biso ba peuple congolais? Vous croyez que dans la mouki ndaku na tongo pona lobela makambo ya Congo, pona esengo ya kolobela. Pona zwa nini po ba kopesanga nini? Mais nazali Congo, nazali peuple Congo, nazali Congo. Il faut na tellement na loba pona mabele na ngai. So na lobite mutu so kolobela ngai pona mabele na ngai, azali te. Yango to yaka kolobela. Hein? Ndeko Jean-Claude Losako. To yaka kolobaka pona boye. Il faut to lobela makambo ya Congo po to sana mabele moko kaka Congo. Yo muto yaka pona fanatisme lingo finga ngai, mais peuple congolais il faut boyeba yango. Bato nyoso bozo mona ba finga ka bato resistance. Bato nyoso mona ba kota ka ba finga ka biso, bazali kaka baluba te. Parce que biso na résistance toza na baluba. Toza na bakasaye na résistance ebele. Ba mangomba na nyoso zo mona même so ke na CCDP baluba bazali. Oye na Pareko baluba bazali. Oke na RCK baluba bazali. Même na ba journaliste ba chroniqueur baluba bazali. Soki okei même na IDP suwana baluba bazali. Na eside baluba bazali. Donc tolobelaka baluba oyo ba taliban oyo bazo kende na mopanzi. Ba taliban oyo bazo bomisa biso. Baluba biso tolobelaka bango wana. Oyo batalaka mabumu na bango na mbongo. Oyo batonda na ba sentiment. Baluba oyo biso tolobelaka bango bango wana. Lelo bazo lobake oh Martin Fayulu abomisi baluba. Na kikwiti bato bakufite bandeko na ngai. Oh totelema ko to fongola miso. To la muka te posi to la muka, mais to fongola miso lisusu. Baluba bakufi na bandundu te. Baluba bakufi na bandundu te, ba shedo kwingo baboma batu, balelo bazawapi. Bakanambe babomi batu bazawapi. Lelo bako no bimisa procès pa Martin Fayulu ke Martin Fayulu abomisi baluba, Martin Fayulu azo sala incitation na peuple congolais à la haine. Haine ezali kombo na biso te ba congolais. Biso soko salinga mabe na koloboza famutu. Obeti mabe. Peuple congolais saka na NT, tolobelaka makamba NT. Biso tolobelaka obeti mabe oza famutu alongwana wana famuta solo ka bien te. Mais soki ba moni makambu ya ba haine e bandi ko kote za ba Rwanda mutu ba sala yango. Na réseaux sociaux ba kombo nyonso bomona ka baluba ezolo ba eza baluba te. Eza ba Rwanda ba yekola mangala basaka na biso ba yebi biso. Bango batozo ko tia show na kota baluba. Et baluba mususo bazali sans esprit, baso kota yango netike, voilà tozo finga baluba. Non. Tozo lobela mabe na baluba non. Baluba boza ba ndeko na biso, ngayo na solo bana bino, baluba baza na ndaku na ngai. Ba ndeko na ba bota na baluba. Bayaka pe bazo panza basali na ngana ba faire. Bana oyo babota mi na baluba, bayaka na ndaku na ngai. Donc tokoko benga na baluba na sima na biso te, tokoko ina baluba te po baza ba ndeko na biso. Mais tozo lobela ba taliban, bato baza na ba sentiment, bato bakendaka kotali bumum. Bato bazana motema mabe na baluba oyo bazali ba Rwanda babatama na sima baluba bango wana nde biso toya kolobelaka na réseaux sociaux batika babima bazonga na bamboka na bango oyo pe bazaba ta sentiment ba frère baluba botika botala intérêt ya mboka ya batu nyonso ezala kaka intérêt na ngamu na bino te voilà eloko biso toya kolobela pona Congo yango wana. Donc lelo oyo to boy distraction to boy mutaye la biso gauche droite Martin Fayulu abomi mutu te. Et boye bayango peuple congolais. Osimbi Martin Fayulu, osimbi peuple congolais nyonso. Na minute oyo train oyo toza nango tozo tambula barricade ezate. Toza na train oyo tozo mema na minute oyo barricade ezate. Otie checkpoint to panzi. Otie barricade to panzi. Mukolo oyo bakoloba bazokanga Martin Fayulu mukolo wana biso na bango tokosilana. Nandako bakolinga basambisila Martin Fayulu. E kotikala kozala isuko existe te. Po toko buka toko panza toko tumba. Oyo azana tembe bokanga Martin Fayulu botie na boloko boko yoka pe boko mona mukolo yango. Pa ba bomi ba 16 millions 20 millions de morts
basana Congo boyebisi bango ke bokomi ba ami ba partenaire. Et Martin Fayulu abomi batu combien? Ndeko Martin Fayulu ezaka na kikwiti. Ndeko Martin Fayulu ezaka na kikwiti. Moluba oya lekaki alobi ke bato bandundu bazali ba sous-homme. Lelo ye wana komé kolela ko paso to moni 37 ans ya IDPS. Lelo bolibo ko sakana nango kabundu yo utua. Mais contradictoire ya nini? Pourquoi tu veux comprendre le côté? Hein? Sentiment ya nini peuple congolais? Martin Fayulu akotika la Martin Fayulu madidi mouvement na ye nenga zolandela yango tozana simana ye azana soutien à peuple nyoso congolais. Tozo kozela les jours ji tozo bongisa soulèvement populaire parce que ba bongisaka yango. Soulèvement populaire ba bongisaka yango bato bazali o bayebi yango bazo kamba yango bazo bongisa yango. Et mukolo ngonge ko beta peuple nyoso telema aller en avant to boutir bateau dehors. Moutako sima Martin Fayulu azalité. Soki bolingi bo brisquer soulèvement populaire boka mata Martin Fayulu boka ngaye boko mona mukolo bile boka Martin Fayulu mukolo o biso soulèvement populaire ko banda. Et Martin Fayulu à chaque fois bako beng so esikana batuwana pour la sécurité na yo peuple congolais il faut y bakato zaka sima na yo. Esika nyoso bako beng so pa baka nambe bazali Martin Fayulu il faut peuple congolais okendaka na bango. Olingo sa démarche ata ko kosomba litungulu no lingo lamba 2 3 4 5 peuple congolais sima na yo. Olingo sa la démarche voiture moko te mtokola no mi bale mi satu mi nemi tanu. Okotambula kana ba cortège ndengwana timu ko soulèvement populaire ko banda. Oye sali code de la résistance Martin Fayulu le solo bana yo. Jamais ba déplacement na yo ko salaka yo moko na kata fila Kinshasa. Partout okotambula sensibilisation peuple congolais mi bale mi satu na sima mkongo na yo. Aux yeux avion bazana yo et pas yoko kita bazana yo. Moutako simba yo azalité pour l'instant espoir ya Congo pour le soulèvement populaire et zana simana yo et biso tozo tala yo tozo landa yo tozana yo tozo soutenir yo. Martin Fayulu madidi peuple congolais soki oboyi kende konika journaliste nyoso chroniqueur nyoso sima Martin Fayulu soki ozokene mupanzi tu bosses pour qui? Soki yo lingolo ba contre Martin Fayulu tu bosses pour qui? Parce que vérité yango biso somoni. Lelo Moïse Katumbi azozonga na Kisasa sur quelle base? Ayebi yango bien que Félix Nengazana pe mezali na azo kokate. Yekutu Félix azo luka biso to ko libérer. Bon siko yé Moïse Katumbi azongi sur quelle base? Poison sili, malade sili, abimaki libre, azongi libre. Nene zaki na posa kangaye. Toza na posa na ete. Moïse Katumbi kita mata toza na posa na ote pe toko zwayo. Peuple congolais, bato nyoso ba bomisi peuple congolais, bato nyoso ba comploter na makambu ya Congo, e kotika la jamais to kotika bango batamula na toute impunité. Bako futa, jugement e kozala na Congo, bato bako samba na Congo, bato bako mitu e ko katana na Congo. Peuple congolais, bokanga ka makambu oyo, peut-être ba misuba banga koloba yango, peut-être ba linga koloba yango te. Libération ya Congo, mitu ya bato e ko katana. Oyo nyoso yebi a participer na makambu ya Congo. Oyo nyoso yebi ka komisa ki bitumba o pasi. Aumisa ki bitumba oyo. Oyo nyoso yebi ka oyo banako sala e bomisi ba peuple congolais. Jugement na Congo e kozala Miramberg e kozala na Congo. Totanga ba histoire. Miramberg na Congo e kozala peuple congolais. Bato bako samba mitu e ko katana. Ba misusu bako nuna bako kufa na boloko. O bako zwa chance bakufa bako kino kufila na ba boloko. Yango na peuple congolais et code de la résistance, le bongama qui poye solo na bino, na oyo zoleka na Congo. Tolo meki kolobela makamba ba musicien o bazaka ya solo. O ba yebaka utilité ya mabele na biso ya Congo. Bato lokola, ba emene ya bakufa. Bokosa na liboma te mene ya kufa na maladi. Papa Wemba, bokosa na liboma te papa Wemba kufa na maladi, o apika i crise. Bato wana mutu baboma ba papa Wemba. Memi tabule ya zaka mutu na banga RDC Goma. Tabule ya kufa ba lesa ye biloko. Bokosa na kaliboma te. Sans souci mokili ngonga dudunga fura. Bakufa na makambu ya Congo. Bokosa na kaliboma te. PDG Bob Mundabi ya Grand Hotel. Akufa na makambu ya Congo. Peuple congolais. Tozangi mwinda solo. Wendo kolosoi. Akufa na makambu ya Congo. Même na kansana ba Alpatino po ba repitaka nzembo wana. Donc tozana ba musicien ba dido yongo bakufa na makambu ya Congo. Bokosa na kato bakosa kabino wana. Baboma bango na makambu ya Congo, bolanda ba interview na bango, bolanda maloba na bango ba musicien na bakufa kufa. Bokomona ke bakufa na makambu ya Congo.
mais lelo oyo ba batikali bazolo bela nini pona Congo lelo oyo mutu lokola Kofi aya na poto alobake aya bozolanda un Kofi Olomide bozolanda ye peuple congolais na tokomi mire te soki peuple congolais a toujours na nsima ya kolanda Kofi Olomide donc nano tokomi mire te po soki ezalaki bana 14 13 bazolanda Kofi awa na poto tonga tondima mais bamama ya ba 50 ba 55 ba 40 ba 30 ans ebele botondi na nsima ya Kofi seke na bokomi mire te bozo comprendre eloko te hein? Nano bo comprendre eloko te comment bato bokozala na baposition oyo hein? eza pasi na mawa yango toyaki tomeka kobrose bamusicien baza bapersone non grata awa na bamboka biso ozali misike ekozongaka na Congo te bandeko soki olingi kanda na biso soki ezalaki na 2 degré soki bolingi kanda na biso matambala moko na 40 degré yaka na masolo ya misiki ya na poto yaka na masolo ya misiki na diaspora bato na baya kobeta bokomona kanda oyo toza nango oyo tozo maîtriser tozela ti le jour J bokomona ndenge kobima mokolo wana donc boya kodistraire biso te Kofi oyebi nini tozoloba koya kodistraire biso te Kofi koya kodistraire biso te tika makambo na misiki kuna biso tolanda makambo mboka na biso toza na posa libération ya Congo zala mupanzi Kofi zala mupanzi bima na masolo wana sala makambo no yeli ozonga bimisa ba disque na ozonga keba na makambo ya Congo wana sire certain donc eloko tonga toloba na Kofi yango wana makambo ya Moïse Katumbi peuple congolais Moïse Katumbi toyebisaki bino banakala aza na guta ta moko te ya 100 ya ba congolais ye wana laksi face na ye azozonga na Congo le 20 akende kobongisa mboka na nini yango yango na kobongisa mboka akende ensemble na nini alakisi esika ya azalaki e akei po akende koétouffe population lisusu lokola Martin Fayulu aza ye moko yango basangani bazala ebele donc peuple congolais tobosanaka makambo noki te tobosanaka makambo noki te na minute oyo Martin Fayulu tozolanda te mpo na lamuka Martin Fayulu na minute tozolanda ye Martin Fayulu non tozolanda mpo na eside mais tozolanda Martin Fayulu mpo ye Martin Fayulu toza na nsima ya Martin Fayulu mpo azali Martin Fayulu sikoyo mpo ye nde Martin Fayulu Martin Fayulu tozolanda ye sikoyo mpo ye nde moto aza na idéologie na maboko donc tozolanda ye na idéologie na ye tozoya kosoutenir ye na idéologie na ye mariage ezali te libala ezali te na bamangoma mosusu aza Martin Fayulu na eside na ye tozolanda nde ye na logique na ye na idéologie na ye yango biso bato tozali na résistance biso bato tozali ya pareko toye na nsima ya Martin Fayulu yango boyokaki ye na Kisasa alobelaki makambo ya marche méga marche oyo ezali na Bruxelles le 10 mai toza na méga marche tata 50 nzela na mosala pour une fois mpo na mabele no ya Congo yoka mawa 50 nzela na mosala tokutana le 10 mai na Bruxelles totambola na balabala ya Bruxelles tokobanda 13h ti 18h na tamuke tosenga banzela na misala toya wana le 10 mai na Bruxelles tokobanda na place Schuman wana ti na parlement européen na 18h topanzani totiki bamemo na biso na 18h topanzani totala bamboka mosusu nde basala mpona bamabele na bango biso mpe toya mpe tosala mpona bamabele na biso peuple congolais tozala na mawa ya Congo le 10 mai tokuta na Bruxelles tozo kosepumone mpona mabele ya Congo mpo biso mpe tozala na droit tokokofana na biso nde baninga nyonso bavandi mais soki tozoka koloba mpo kosensibilize bandeko na biso mosusu baza faible totelema biso nyonso tosala synergie tokende liboso tolibere Congo parce que Congo balingi babalkanze yango il faut bozala nango na mutu na bino balingi baboma Congo basi bakoti misisa na Congo donc boya tosangana ndeko ka ndede kaninda muluba ya solo boya tosangana tokende kobunda mpo na Congo bandeko zola boya tosangana mpo na Congo bandeko Jean-Paul Lulendo boya tosangana mpo na Congo Master Mboka boya tosangana mpo na Congo ndeko Bienvenu boya tosangana mpo na Congo ndeko Yuri boya Benilu boya tosangana mpo na Congo ndeko Jean-Claude boya tobunda mpo na Congo ndeko Mumbanga boya ingénieur tosangana mpo tobundela Congo tozala ebele Congo de totila tobunda mpo na Congo bosensibilize bato ndeko muke bandundu boya tosangana mpo na Congo tobunda mpo na Congo ndeko Thierry Elonga boya tobunda ya chauvin mpo na Congo bandeko
ya Joven Mokonzi boya to bunda ndeko François Mbuka boya mbuku to bunda pona Congo eza ya biso soki to bundi te mutu akobundela biso azali te boya to bunda pona Congo bandeko na ngai to tika ba division ndeko James Dim boya to bunda pona Congo bandeko na ngai ndeko Ignace Mbaki boya to bunda pona Congo bozoko landa to partager to mema massivement batu ndeko bienvenu bolobela to mema batu boya le 10 na Bruxelles to bunda pona Congo bandeko na ngai ndeko kolonga le kolonga boya Freddy to bunda pona Congo tozo kaborate c'est vrai apparaît comme te sengi nzela ya mega marche wana mais ezali pona ba congolais nyonso to longola ba poso toza nango ya arrogance to longola ba poso orgueil yo toza nango bandeko apparaît ko bazali bana mboka Justin Ndangi Panza Sango belela to ya to ko bunda pona Congo apparaît ko azu initiative mais pona biso nyonso ba congolais boya to bunda pona Congo boya to bunda pona Congo bandeko na ngai boya to bunda pona Congo bandeko na ngai to tika ko kabwana to tika babuzobo toza nango zola mabweka boya to bunda levé walan boya to bunda pona Congo Maman Nana Francine boya to bunda pona Congo bo partager merci na bino ndenge bokota kebele merci na bino ndenge bozola na ba bijunyang merci na bino ba Bruno Maketo boya to bunda pona Congo parce que Congo eza ya biso nyonso tozo faire part na Congo toza na droit mabele wana toza na droit ko bundela mabele wana ndeko Lindo Monga boya to bunda pona Congo bokota kebele bandeko Nana bandeko Testao Mbemba boya to bunda pona Congo ezali ya biso nyonso eza ba peuple congolais nyonso boya to zala kuna de Montikil Montana boya pona Congo partager message oyo to tika haine biso to zala na haine te biso soko sali mabe to kolobo saki bien to sali faux to tika ba biloko to zo divisaka to lobaka na batu ko yaza na haine intel te biso haine zalaka te Félix azande ko na biso abeti mabe to koloba beti mabe ndenge mona ba leader mususu na lingi na yebisa bino Martin Fayulu tango azali ko beta mabe na bandeli nga na salele ba video ya beta mabe na salele ba video ya beta mabe donc lelo oyo azongi na côté ya bien bandeko bazobenga ngai naza na direct tango zobenga ezokatana naza en direct bandeko bazobenga ngai naza en direct so zobenga ezokata donc landa soki likambo ezali toko parlementaire ngo après mutu azali jalousie na mutu azali te soki Félix azongi na mulongo toko beta ye na ndenge ya bien toko solola na ndenge ya bien mais tant que Félix akozalaka na bapaya wana babomi biso tokozala contre ye tokozala na esengo ya na ye te tokoya kolobela ye donc eloko wana bapeuple congolais tozala nango toyeba yango tofana nango na mitu na biso ozomona ndeko Dogabi Panza Sango to multiplier partage ya video oyo tozali ni contre Félix tozali ni contre Fayulu tozali ni contre mutu mais tozoko puye idéologie oyo eza ya Fayulu parce que Fayulu aza na ngambu na biso ba résistant toza na nzela moko soki tozolobela Félix parce que abeti mabe asenga pardon a renoncé a expliqué peuple congolais dil nini bango basalaki na batu wana c'est ça eloko biso nango posa mutu azali contre Félix azali te lelo soki babomi Félix biso nyonso toza na mawa soki Félix akufi lelo biso tokosepela nango te po tokufi ebele azali peuple congolais mutu akosepela liwa Félix azali te mais abima esika azali ye mutu apesi bato wana flambeau lisusu abima atika c'est ça eloko biso tolingi etangi bapeuple congolais tokomaki pembeni biso na bato tête à tête babima wana Félix napesi bango lisusu moto donc toye peuple congolais oyo nga na lobi monoko ebetaka mabaku ezanga kobeta libaku te soki na lobi mabe tuti yo na motema limbisa ngai comme d'hab lokola biso bapeuple congolais force na biso ezalaka ya kofinga to koswana oyo mpa moni alinga finga na ye ndeko na nga finga na yo oyo amoni afinga ndeko na nga finga na yo omoni nga yo mutu okoboma pema na yo na kofinga nga ata namoni ofingi ngai naza
nga ta ofini nga naza mais oya sepeli na malobo nga na lobi oya Monique na sololi bo partager yango tindela baninga mususu yebisa bango pe sango ya le 10 mai na Bruxelles to kutana na Bruxelles le 10 mai de 13h30 à 18h na place Schumann na Belgique donc na porte en amir to keneti na parlement européen yebisa bandeko panda sango oyo pe ya Monique na lobaki bien te peut-être likamu moko bona yebite soki ozwi moyen komela ngai to tindilanga message ndenge tango na salaki audio ya Kofi mbala liboso bato bakomelenga babinanga non falo loba boye mais olobi bien mais falo bakisa boye na sepelaki nango mingi matondo na bino na moni pe ndeko Thierry le commando ye pas répéter pareil ye pas lobeli yango tata na mama na bana na ndaku la discussion ezangaka te ndeko Thierry le commando yo yebi na ndaku discussion ezangaka te mais soki ozongi na nzela soki ocomprendre osalaki mabe ezalaka nango problème te mpo bobongisa na ndako oyo tozosenga bandeko na biso Félix yango mpe biso mpe sengeli na biso tosenganaka biso bapeuple congolais mwa mabe soki ezalaki oyo acomprendre abika ndeko nanga makambo tobosana se eleka tozongi na nzela donc nasepelaki tro ndeko Thierry le commando nayokaki yo mpo lobelaki makambo yango toza na komba tobungaka tobimaka na nzela mayere mofo tozongaka na nzela ingeta peuple congolais mbote na mabota nyonso bonne santé na bato nyonso oyo baza na bahôpitaux babima na bahôpitaux nzambe asunga bango bazwa bamedikama babima oyo bazanga eloko kolia nzambe asunga pesa bango bilei balia oyo mpe baza na bahôpitaux ndenge tolobi kaka mais oyo baza na bakasho bata mobulu bato batekaki poussière ya pembe bato batekaki makasa bato babetaki moto azoki bato nyonso baza na baboloko mpo basalaki mabe nzambe asunga bango babima esika bazali me ntango bakobima bazongela esu mabe wana te epai bazali na boloko basoutenir biso na bapriere me mokolo bakobima na baboloko bazongela esu makambo basalaki te bato ya mobulu baza na baboloko biso mpo tozali libre tosenge pa nzako bapesa biso makasi tozobundela mboka tokóma na suka ya victoire na biso ndeko Manix Losaka mbote na yo ndeko Mar Kayungu mbote na yo tozobunda on est ensemble Congo ezali moko kotikala moko yo ndeko na nga Congolais nga ndeko no Congolais toza ba Congolais tokotikalaka ba Congolais totia makambo na biso na pembeni totia oyo eza na nzela na place discussion ezalaka na bandako me tobongisaka ingeta oyo ezalaki code de la résistance bokota na bareseau sociaux lobi papa honorengwa na nzambo kwa tumba uti kosala interview bolanda oyo ya lobi po tokende na linema ya malamu ingeta mbote na mabota nyonso tchuss